chef Willy Mabiala, chef Bingi Bingi, bonsoir. Bonsoir, bonsoir. Boni kunama solele kindenge nini bogia ki bokutana chef kutimie bokutani na ye e groupement pardon kokutana na premier chef kutimie de la république bokutani na ye tout sololi na ba ndeko yaka na biso ba tekende nga bengaki bo a se peli makasi ezali na bato na okanga nzela bazalaki omona biso mokonzi mboka a se peli makasi ana kolukango me azomona ndenge akozwa biso te alo na nzela asalaki tomonani apesi biso mbela atuni biso ba raison mpe ntina alingi bitumba na mboka te alingi bitumba na mboka te biso toproposé na ngambo na so batekeke tosala commission moko mixte oyo totuna bandeko yaka baleki nini biso mpe tosoma tolingi nini comme ça bitumba esila cela abaxi VPM vice premier ministre intérieur na ba gouverneur concerné ya ba province eza na bitumba comme ça baza na kata commission to élargir cercle comme ça ba moyen sur le bizali ya ko sala msala mais d'ici mercredi jeudi to pe ça y suite donc samedi to démarrer opération commission lobby biso communauté tekenyo sur to na planète J koto iba ko préparer kai na biso de charge donc lo banini to linini to linini donc to ko bonga ngolo lobby ko tan izate samedi to kutani e pa VPM na ministère po to bonga maloba mo konza mboka lobby po alingi kimia alingi kimia après concertation sur ce que bima o ya ko meka ko sala mo pe wa ko s'opposer à aucun des prisons aucun des prisons. Alors, bandeko ya kapi basengaki libération bandeko na bango bazana na prison. Alors mukonza mboka aboyaki yango abeza malamu te bazana na na sugo di solution na promettre mino biloko ebele kwa bandeko te kesi ya sali deja parce que ce trois ministères voilà le ministre liste to pesa na mugulu te sa ida liste to pesa na ministère national to provincial national moko de le provincial il peut bien comme ça le biser bolé ce que si mon boulot na biso bayaka tout comme on a besoin à nyoso à tout ça là pour qui m'a raison c'est ça ça va passer mon combo. Merci chef Willy Mabiala aigle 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 corps.